Kondima bakozala na pasi, bayengebeni bakoyamba ye. Esengo, esengo ekoya, mawa mpe ekoya, bazali kondima bakozala na pasi, bayengebeni bakoyamba ye. Esengo ekoya, mawa mpe ekoya, bazali kondima bakozala na pasi, bayengebeni bakoyamba ye. Esengo ekoya, mawa mpe ekoya, bazali kondima bakozala na pasi, bayengebeni bakoyamba ye. Esengo ekoya, mawa mpe ekoya, bazali kondima bakozala na pasi, bayengebeni bakoyamba ye. Totomboli maboko na biso likolo, tobondeli Nzambe. Mawa eza likolo na libota oyo. Omona mongongo na yo, ndeko. Bondela, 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 ndeko. Sokola likolo ya liboso eza na likolo na Nzambe, opela likolo na bango. Papa na maboko na yo, bana na maboko na yo, mpe bandeko nyonso bazali. Libota etikali, Nzambe, epesa bango makasi, pesa bango sunga bango, Seigneur, parce que ezali Yango. Papa, tikala kopeke kozala kati na mboka na yo, Nzambe ya bomoi. Kaka kobele liloba na yo, Nzambe, oyo koconsoler libota oyo, oyo koconsoler famille tobandi na esika yango. Tobele yo, Nzambe ya bomoi, simba mitema ya moko na moko. Consolation eza kaka na liloba na yo, Nzambe na bomoi. Soki obateli to babateli, obateli pamba yango. Totiki libota nyonso na maboko na yo, Papa. Mimonisa kosala likamwa, sembola loboko na nguya, kokisa bilembo kati na biso mpe libota. Merci, Nkolo. Merci, Roi de roi. Kombama biso za Nzambe na kombo na Yesu. Amen. Bon, ntango ekoki, ntango mosali na Nzambe akozwete biso na mwa exhortation. Ntango papa pasteur oza azotema, toyambi na kombo na Yesu. Aleluya, bana Nzambe, aleluya. Nani mokonzi? Nani mokonzi, bien aimé? Ah, soki Yesu aza mokonzi na biso, tobetele maboko, maboko. Tolandaki pasteur Maniza, ayebisi biso ke esika biso bana Nzambe tozali kose retrouver, matanga ezali eloko moko normal, puisque tozali na mobembo awa na se. Tour à tour tokoleka, mais moko na moko ayeba komituna okoleka ndenge nini, puisque y a des conditions. Soki oleki kaka ndenge wana, okende kose retrouver bisika oyo ye mosusu okanisaki ozala te. C'est pourquoi il faut bien réfléchir. C'est bien oluka kobongisa na ntango tozali nano awa, mpo toyebi te. Lelo Nzambe apesi biso mokolo oyo, ti lero tozali ensemble esika oyo, mais toyebi lobi te. Lobi eza ya biso te, lobi ezali ya Nzambe. Wana ntango bazala koya epai na yo kotoucher yo, yo olobi: "Aa, ngai makambo wana nakotala lobi." Lobi eza ya te, ya yo te, ndeko. Nzambe oyo asepeli ke okuta na ye lelo, yo mpe bongisa lelo, lelo bokutana comme ça, okomona liboko na ye. Mais soki ozeli lobi lobi kuna, eza ya yo te, ndeko. C'est pourquoi bisika biso tokutani boye, oui, ezali mpasi na motema komona ndeko akei, tozalaki na ye, akei, eza mpasi mpe ezali eloko moko mingi bakosupporte te. Kasi na biso bana Nzambe, il faut toyeba kosupporte yango, tomona yango normal, mpo un jour ekozala mpe tour na yo, un jour ekozala mpe tour ya moninga mosusu. Alors soki tumibongisi te, ekozala mpasi. Yango tolobi ke tokoka kozala toujours préparé, tozala lokola basoda. Olali, olali na monduki na bayo, telema monduki na yo, mbala moko otelemi, okei bitumba. Ezala te lokola bakoikoi, akei, ameli ti monduki epai elali na ye, epai alali ayebi te. Lelo lebotema akomi koluka monduki, nakanisi mokolo wana mpe service na ye ekosila. Alleluya. Ah, to ntango mwa motema komi mpo toyeba ntina nini oyo tozali awa mpe ndenge nini tokoki kose conduire. Tokei na mokanda ya Ecclésiaste chapitre 7, tozotanga premier verset ti na quatrième verset. Mpo na kosalela temps na kotanga yango oyo te, oyo baza na babiblia, biblia technologie asala biso makambo ya bien. Biblia ekomi na telefone, otemi boye, ale biblia na yo, au lieu ke omema osaki wana kilo kilo te, telefone omemaka ngo partout. Soki ekomi ntango ya TikTok, okobeta ti ata moi mobimba. Mais soki ekomi l'heure ya Bible, bongi ekomi kozwa yo, nalalaki bien te. Non, olalaki bien, olingi likambo yango te. Alleluya, alleluya. Ah, tozala makasi ya koyoka ata exhortation moke esika oyo mpo toelendisa biso. Tobi mokanda ya Ecclésiaste 7, chapitre 7, totangi premier verset ti na quatrième verset. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Une bonne réputation vaut mieux que le bon parfum, et le jour de la mort que le jour de la naissance. Mieux vaut aller dans une maison de deuil que d'aller dans une maison de festin, car c'est là la fin de tout homme. Et celui qui vit prend la chose à cœur. Mieux vaut le chagrin que le rire, car avec un visage triste, le cœur peut être Eloko te, mpo nase na mibongisa kala, bazwa ngai lelo, bazwa ngai lobi, ekochange.